Yangonde esangisi biso na tongo na lelo. Ezali nde liloba na Nzambe. Tozali kobika kaka na ngolu ya liloba wana. Liloba wana yango nde ezali kosala oyo tozali. Amen. Beta maboko pona nkembo na Nzambe. Boye ibolamu na kati ya etonga ya gloire de Shekina. Alobi boye imalamu na kati na etonga ya gloire de Shekina. Amen. Shekina elingi koloba kaka nkembo. Awa tozali na nkembo na nkembo. Amen. Amen. Zambe ya kumama. Nazali na mutu ya likomi o nalingete tokabola na tongo na lelo. Nalingete tokabola yango. Yoka moninga. Na kati na libota nyonso. Ezalaka na moto oyo ya koteleme. Amen. Na kati na libota nyonso. Ezalaka na mokambi moko. Na kati na etinda nyonso. Ezalaka na mokambi. Na kati na bokutani nyonso. Ezalaka na mokambi. Pe mutu nyonso abengami te kozala mokambi. Yango mingi. Bokoki kozala ebele na kati na libota. Bokoki kozala bana ebele na kati na libota. Me ezali kaka na mokambi moko ya libota. Pe mokambi wana pe akosala ete abimisa mutu. Pe ekozala pona bato nyonso. Ekozala lipamboli ya bato nyonso. Amen. Amen. Neni bozo pesa son logola bayembi. Aza moteite. Kotika esika moko pona micro ya mobateli. Tiwana ikomi nanu gakeli. Certes. C'est hors micro professionnel. Mais les autres me na kopo moko boye. Ça c'est pas un bon son. Ezali son ya malamu te. Faut arranger mon micro avant le kilt. Maintenant là vous m'embrayez. Obanda kobongisa yango yambo etelo sambo ebanda. Awa sikoyo bozobulunga sanga mayele. Bateli aza concentré pour na côté. Amen. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Acclamons pour la gloire de Dieu. Betsa maboko pona kembo na Nzambe. Betsa maboko pona lokumu na Nzambe. Na bana kiolo babu. Ali sabokamba. Kati na libota. Atana kati na tongabu. Ezali na bakambi ebele. Ezaka na mokambi moko. Azala leki na yo ya mobile. Ezala yaya na yo ya mobile. Azala koko. Me azali nde mokambi. Amen. Pe azali mokambi. Azali mokambi oya botami mokambi. Azali kokoma mokambi te. Abotami nde mokambi. Pe mokambi azana balolenge na ye ya bokambi. Pe mokambi azali moto ya kutanisaka bato. Mokambi akoki kokabola bato te. Mokoki kozala ebele na kati na libota. Me ezali kana mokambi moko. Amen. Bokoki kozala ebele ya basali na Nzambe. Me ezali na bakambi ebele te. Nalingi nalobela bino lingi boyeba na tongo na lelo.
Kotala Moïse na Aaron. Entre Moïse et Aaron. Kotala Moïse na Aaron. Qui est grand frère, qui est petit frère? Nani azali yaya, nani azali leki? Qui peut me répondre? Nani akoki koyanola? Papa Aaron a dit Moïse. Papa Aaron alobi Moïse. Qui encore? Nani mosusu? Je vous ai toujours dit ceci. Nalobelaka bino kakabo. Lorsque on pose la question, Tango bazali kotuna motuna. s'il s'agit des affaires de Dieu, Mingi soki ezali na makambo na Nzambe. il faut raisonner. Esengeli vraiment kokanisa mingi. Entre Moïse et Aaron, Kotala Moïse na Aaron. Qui est le grand frère de l'autre. dit ici que Moïse, Mais balobi koto que Moïse, c'est Aaron. Dieudonné dit que Aaron. Dieudonné alobi Aaron. Qui encore? Nani mosusu? Oui. Aaron. Aaron. C'est Moïse. Ce n'est pas Moïse. Non. Ezali Moïse était. Amen. Alléluia. Amen. Donc, que Dieu vous bénisse. Zambe apambola bino. Que Dieu vous bénisse. Zamba apambola bino. Aaron est le grand frère de Moïse. Alona azali yaya ya Mose. Mais Aaron n'est pas le leader de Moïse. Mais alona azalaki mokambi ya Mose te. Moïse qui est leader. Mose nde azalaki mokambi. Amen. Lorsque tu montes dans le spirituel, Tango ozali komata na kati na molimo. c'est Moïse qui est le grand. Okomona ete Mose nde azali mokolo. Me na kati na nzoto boyi, alona nde azali yaya ya Mose. Amen. Ozali koyokanga malamu. Ezali pona kolobelo ete okoki kozala mokolo na bambula, me okoki kozala mokambi ya bakambi te. Me mokambi azali kaka mokambi na yo. Nde yango nazali koloba boye. Bokoki kozala ebele na kati na libota, me ezali kaka na mokambi moko. Yoka. Na kati na libota nyonso, ezali kaka na mokambi moko. Ezali na libota oyo ezangi mokambi te. Pe mokambi oyo ya libota azali mingi ya kobundisama, me balongaka ete po ete azali mokambi. Pe mokambi nyonso azali ya kobatama epai na Nzambe. Amen. Po ete oyo asalaka ete moto akoma mokambi, azali papa te, ezali mama te, me ezali libota te, ezali vraiment na kati. Amen. Moto abotami nde na yango pe azali kokoma mokonzi. Amen. Mokonzi mokambi okotala ye na lolenge na ye ya kosala, lolenge na ye ya kobika na kati na libota, pe okomona ete oyo azali nde mokambi ya solo. Amen. Beta maboko pona nkembo na Nzambe. Lelo nazali koloba kaka na makambo mibale oyo ezali kotala mokambi. Yo oyo fandi awo, esko ozali mokambi ya libota na yo? Yoka. Mokambi azali moto oyo ayaka kokangola, ayaka pona kokangola. Me soki yo ozali mokangola, ndenge nini okokoma mokangoli? Eloko ya liboso, Nzambe akoki kokangola libota na ete na kozanga nanu kokangola oyo azoya pona kosunga bango. Eloko ya liboso oyo Nzambe azosala na kati na libota na yo, ezali nanu ya kokangola yo oyo kokende kokangola ba mosusu. Ezane moto ezali koyokanga malamu. Soki ozali koyokanga kobeta kama maboko pona nkembo na Nzambe. Amen. Amen. Nzambe liboso ete mokangoli aya kokangola bato na ye, Nzambe akokangola ye nanu. Nzambe akosunga ye nanu pona
kodélivre pona mokangoli oyo ya libota ya yambo na yo oyo fandi awo po ete okoma mokambi. Nzambe esengeli akangola yo. Soki olingi okangola libota na yo nanu ya yambo ozala ya kokangwa.